la production ne Mayunga Futila, ne Wamatondo Mayunga. Et Génie Disson ne Matumo Nambungu, studio BNG à Congo Kalunga. Mamu, di pro kakonde, gorbo kivuya, vouvan motive. Bayina bonso boyango, to sangana to sepela. Mokolo mokolo biko na biso epela kie. Mbuya ya tata mokele kitela ke mokonzi ki mabu. Centenaire, bayino bonso centenaire. Centenaire, bala vouvamu centenaire. Atakonda mabanga. Kotine la bino molaki si paya kopesa bino boyebi kamoko na kozala kati na ye miso na bino pote wapi ye pona komona mato na bino pote wapi ye pona koyoka ye lelo molaka mabayindo boza wapi ye ala musa kibibembe Tomo indo yo akufakala Atele misa kabakoka Tembola kotele misa Afrika Oye panda tango molayi Mbakufi miso papa mona Mokili na bango Ekota na pasi Mawazo na mawazo Esengo ya santenere Kozala malamu siko yo Tomo nisa misala Ya fumu kimbangu na mokili mubimba totika kwa sakanae Tosa ngani pone lunga, peliko kisi ya bilaka Tolanda maye motangi zazali kotalisa biso na eleko yoe Amudaliri munukulonga Nema kabisa keya Nekongo yenga kubitur dimon Natea baindo nenga nini Elo bakireja marivane Sanfumu kimbangu lafik ne san sortira pa Sante amisela ya fumu kimbangu lelo ya komi Kurone na mokila molimo Rasimbi pato ya komondemon Ya kota mwista mokili mopimba e Lele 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 le Mama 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 Banduku e Centenaire, les 6 avril les centenaire Matondo, Bandeko, Balandi, Avouva, Montolo, Vigion Mbote, mbote Nabipa ibanso bozwa mi mbote na bandeko na biso ya Kasai, Grand Kasai, Mobimba mbote na bandeko ya Grand Equateur, yonso mbote na bandeko na biso ya Congo Central, poninite
bandeko ya bandundu to kati kuna na ngambo ya Kongo mfua mbote na bandeko ya Wenze mbote na bandeko ya Potopoto mbote na bino bandeko ya Plateau de 15 ans mbote na bandeko yonso bokolanda kabiso bipai na bipai bandeko ya Ifondo bandeko ya Kongo Angola kuna tomoni bandeko ya Luanda bandeko ya Wiji bandeko ya Makela bandeko ya Mbanza Kongo mpo nini te bandeko ya mokili mobimba bokolanda kabiso bongo na bamwangisi fufa mu television na nzila bongo ya internet 6 avril 2022 ya bobandi bongo mosala ya mfumu kimbangu fumu kimbangu lisiko ya bayindo fumu kimbangu nde nzila fumu kimbangu nde mobikisi ya bayindo tolobaki na manaka yeleka ki 430 ans nyongo ya bayindo silaki nde tata kelili kolona se akanisela ki biso bongo kotinde la biso molobeli kotinde la biso bongo longengo oyo bakoya lisusu kolongola pinzoli na miso ya bayindo tala ipaikani fumu kimbangu le 6 avril batelemaki po ya kobanda bongo mosala na bango lelo toali en direct sur Fufa mon télévision et paikani tokolakisa lisusu monene ya mokolo mwalelo et paikani tokolakisa lisusu nani wanande fumu kimbangu e paya biso bayindo c'est vrai bato bakoyokaka lelo toze koyoka de partout fumu kimbangu wana toyebi aze prophète men envoyé toze koyoka toyebi papa Simon kimbangu toyebi papa Simon kimbangu bato na bato baze kolakisa ko reconnaître fumu kimbangu kasi biso lelo bana ya nesonge nzila fumu kusukia munzala panda na ngola na kati ya religion africaine tokolakisa lisusu na molongo mobimba epai na biso fumu kimbangu bazali bongo bananye epai na biso na direct na biso ya lelo tokei na bandeko kilandi mbala mantanga mopanzi sango mbote boni bino sante mbote no kondo mbele biso na kati etungi mezali na kolika pe na bino ki mezali na kati etumba pe mbota ndeko tumbu makanisi ya bato mikanda ya boyebi mbote boni bino sante bino pambate kozala na bino nyoso etambolaka vraiment malamu mbote na bali moke na kati ya etumba lobi kalo poso moyindo 6 avril 2022 101 ans uta fumu kimba batelemaki to babandaki mosala oyo ya etumba lobi kalo poso moyindo dans l'entrée de jet maloba naino omboka bino matondo mingi nokondo mbele 21 biso tangu totamboli mwa moke na terrain tomeki kosolola na bandeko epesaki biso pasi vraiment kotala monene pamba te oyo ya makasi moko ya mais si ma yamikoro esali ke moto moko aye ayebisi bango te tata na bino azalaka na bomengo kino bozolala na balabala ti bozosaka ya koli papa na bino ekozonga donc 6 avril ezali mot de passe oye kolongola bayindo na kati ya souffrance oyo bazwi nyonso ekomi sa afrique esakanelo pe eniatel mais soki to reconnaître 6 avril ezali mot de passe oyo ekosala ete bayindo lobi pe bakoma bato oyo bakotosa na molongo mobimba ya mokili matondo mot de passe elobi bongo tata ntumbu maimona mot de passe ya bayindo oyo ekolongola bongo bayindo esakanelo to eniatelo ya baloposo mosusu mama nengwa mbala lolenge ya bo mama malobo mboka bino 1921 le 6 avril
6 avril 2022, 101 ans, outan Fumukimbango, Batelemaki, Pouelisiko Abaïn. Ma tante Mingi, nous avons dit que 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 nous avons dit Toko liki ya sima ya 430 ans oyo ezala ki bongo niongo Fumukimbangu baya ki bongo po biso bayindo tozwa bongo lise kwa biso bayindo to tele malisusu biso bayindo to bi malisusu na boumbu ye tozala ki nango meko kamwa etamboli bongo biso na nzela to mekipe ko solana bandeko so tuni bongo 6 avril bazwa onka lokola mokolo nyonso lokola ezala na kata calendrier Kreko Romedon, baza penza na likanisite ya le 6 avril wana. Kasi, nzo kande, nesongi andina fumukusu kia mza na panda langola. Batele mine eleko, iepona kwa la msasusu ba indo makanisiete. Le 6 avril 1921, na mboka nkamba, esale maki mai ya minene. Lele za kita msuto lobango opportunite na chef de l'Etat a saisir ya ko, ko komisa mokolo ango, ndenge bango balobaki na nkamba ane pase. Journée chômée PM regret zali pona mokolango tokanisa ngine to tambo na banzia to komona bato baza bongo na banda kuma to moni bato bake bongo misala ezala ki bongo respecté te maloba ya mokonti to ebité to koma wana vraiment etungisi mwa moke makanisi na biso etungisi uta mwa ntango to lobaki angolobi biso to na religion africaine na bokambe miane songenzi na fumukuzu kia mzala mpanda na ngola to veneraka deja to kumisaka deja mokolo yango ya le 6 avril kasi lelo to lala ki penza na eliki ya ete lelo ezala mokolo ya ntina lelo ya la mokolo bongo ya bompemi ya bato yonso poto kota lisusu na kodo ndenge tatantumbu balubiawa kasi to lingi ya mpenza to tokenda na sujet yango lelo ndenge si nengwa mbala matsanga bosimbi wana bandeko ya roji boti ya biso nano mateya ya nesongi ya nzila oyo elekaki bongo na mbula eleki ezalaki bongo kaka kosepela bongo bobandi misala ya Fumukimbangu awa na mongo kongo bongo tango tokozongawa tokota penza na siki ya masoro na biso ya mokolo mwalelo pe epa ikani toko fungola bongo nzila na biso ya singa pona baye bakolinga bongo ko kontribuye na suje na biso ya mokolo mwalelo leza ya yeke pema ya malonga ya yomoko alor soki na noko kota oyo zolo beza ya yote eza dikama te pona yo lo kota kato oyo zolo bawana parce que le nom de science sans conscience ruine de l'âme. Le nom de l'âme. Mais le nom de l'âme, science sans conscience, c'est le nom de l'âme. Science est aboyé. Quand on a conscience, on a un collègue, coéquipier. Donc, mon nom de l'âme, on a un salaire. Donc ce qui science wana ezangi yo na kati. Ce qui mayele wana yo za na lote na kati yo za li akokufa po mayele wana eza ya yote. Omoni, yango ezo sala ete biso bayindo tozo pratike science sans conscience. Parce que biye tozo sale la toza na kati na yango te. Mindele de passage. Tose a kokufa. Ya pasi makase zanyi. Ata ba kamera ou. Ba televizyon ba neko kula na biso na banda. Na ba kiteni nyos. Soki mokeli. Akeli aparei na ye. Mokeli. Akeli kisi. Ndenge to somba taba kisi na farmasi. Kasi na polisi ya na kati ya boite bako tchaka lokasa oyo bakomi mode d'emploi. Bongo, lolenge ya kosalela na kati na ba pareil
na ba carton na ngope ba kotia pe notice na kati le meilleur au sale na pare ya bongo soko jia ngo tali mala moko tangi oyebi le meilleur au sale bongo fisi pe le meilleur moko si ko tata mokeli akeli biloko nyoso ya keleli biso aji biso bato mwinda pe si biso biloko ngo eza ya biso bongo si ko to sale la ba diama or cuivre zinc manganèse coltan nyoso ba nzete nyoso milona biloko nyoso tata mokeli aji notice na mode d'emploi ake kotike la ba mindele hein. C'est quoi cette en Afrique, quoi? Tommy, tu n'as pas fait? Hein? Et nous, comment on va y appeler? Notice, tu peux mettre en main en haut. Vous avez Wangila? Wangila? Vous avez Sésame? Sésame? Comment dit? Si vous avez un modèle à Pessia, vous avez un le collègue à Pessia, vous avez un et ça ne lui fait que ça. Vous avez un peu de Pessia, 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 vous avez un peu. Mais ce qu'on a fait pour la saison, va saisonner en haut la farine et la mapa. Pour y avoir un saison. Donc, utilisation est bon pour nous à partir de la Congo. Disons, on a dit la toile, ma bombe, on a dit la toile, on a dit la toile. Saison pour nous va saisonner les colons et la mapa. Car si tu as un autre, tu as un prénom. Pour saison, tu as un prénom et un prénom. Wangila a vu prénom Sésame. Le col a monté à Bota Mikongo Matadi, va pêcher prénom Pierre. A qui qui Matadi n'a pas commis Pierre. Et si, Mayele a qui Matadi est Sadini. Et Bouki, à quel conseil la Pierre. Oh, il y a un mot qu'on a battu sur quoi Pierre va s'en aller à Namoni. Omoni. Mais si on a matadi, on a dit banga, on a dit ma bombe a mis et belé. Ce qui va tourner, Pierre va s'arrêter à la monnaie. Monsieur Soukoutou, Pierre ou Anna Kakale, ma zone a aimé, c'est Pierre Yaka, Yé a aimé Kaka, Pierre est à la Kakongo à vous. Donc, Pierre est à la banga. Bonjour, donc, madame Babenga, Mouta Libanga, ton Mouta Tadi. Quand vous avez un homme qui est à la Libanga, et si quand on se met le côté la Moussala, il y a qui lui banda. Maintenant, on va bien comme M. Pierre, on y a qu'à Yukulu, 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 Yukulu. On y a dit, non, pour ça, la paix. Donc, comme il y a Pierre, et ça, la tienne, la tienne, pas il y a, parce que comme il y a du banda, tout ça, il y a déjà la tienne, et pas il y a. Babo, si ma pension, comme ta vie, ton banda, il conduit six mandats. Comment est-ce Balon ok. Wana, ma solo wana, et il dit ça, disons le 7. Disons baïno. Nan dikambotali, nan nous bamobik ici. Mais en forward. Nan mobik ici, fait mobik ici, à la tata ou ni. On a mis le bateau à cause de mon bifis. Le lait est à ta moquille, à quel est le moquille.
Mokili nyoso eza na maboko pe na bokambe mina ye moko tata moke. Ndenge aza kokamba mokili yango, askeli bato, na baloposo, na bango. Bola ndama solo na biso na boke di malamu. Oba susu bazo zela, kumukimbangu asala kibbe, azala ki pointer, lelo eza ki pointer tena HB. Lelo kumukimbangu mobiki si, yaba ino. 100 ans après, si Miami vous mokama, sango yam kumukimbangu kominete ni, ni. Et kumukimbangu adobina bisoto sala, ni. Bon moto yeba. Si nous avons dit que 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 nous Et Saint-Denis, na chaque loposo, tata mokelipe, a se présenté à Zala. A ta kokonzina, tata yanda, tata, na nengwa, tona bana, ba nengwa mi ba ale to misa. Loko a biso koza na ba wende batanga nwa. Soki to tse bango, Mwana na bana na bana na ndako na bango ya nengwa na bango. Me bano nyoso ya ngayi. Bongo. Mwana na malamu. Eske bano po baza bana na nga. Baza autorize ya kokoto na bashambra kushe ya banengwa na bango nyoso misa. Te. Mwana ya kokoto na shambra kushe ya likata na shambra kushe oyo mama na ye deja zawa. Bongo. Yenda kokota na chambre à coucher ya mama na ba. Malgré ba kota mi tata moko me na chambre à coucher ya mama o mususu ata ba vali na bandeko na ye ya botata moko me na chambre à coucher ya mama o kokota te. Omoni? Donc tata ko biso nyoso to uti na tata moko tata mokeli moko. Kasi lokola ba kaboni biso na balokoso. Bato na bato bazali na ba représentation na bango pe bazali na ba intérêt na bango ya kovivre. Alors tata mokeli atiaki pe bato na bato bazali pe na lolenge na biloko na bango. Tata mokeli kaka moko. Mais représentation tata mokeli ezali lopango na lopango, loposo na loposo. Yango wana ba yepanso bakendeki kosambela ba nzambe ya bapaya. Baso kolongola te ba monaki Tata Mokeli atindela kibango, molamusi bango na pondi. Bana Israel baza umbu l'Egypte. Basambeli nzamba l'Egypte. Me bamona kini nangambo na bango moko bana Israel. Ndisika Moïse abimela ki. Kona kote ya bango. Bongo nangambo barab. Maoma abimela ki nangambo ni. Bongo paba asiatiki. Bouda abimela ki wa. Sigo ndenge nini biso ba yindo toko eko sana exception, biso ba eko kolonize biso, ba esclavagize biso, bongo biso to zanga, o ya kogimela na no koso na biso. Hein? Eko zala te? Alors, le plus profond ya secret ya christianisme, eza pa ba mindele. La chambre a couché na bango toko kota te. Le plus profond secret ya islam, eza pa ba rabe. Secret au cocotaté. Les plus profonds, il y a secret, il y a bouddhisme, il n'y a pas la parole. Alors, quand on y a ce baya, il n'y a pas la bisso. Ballon bokeh! Ballon bokeh!
Matondo wana touti bongo kolanda mateya ya bango mei nesongi anzila fumukusu kia mzana panda na ngula bakobi bongo misala miango mia 1921 nengo ambala mantanga bolandi mateya ya nesongi anzila toko zala kalisu tepo ya kobeta lisolo ya fumuki mbangu pointer na hache sebe soko nini te me fumuki mbangu sikawa mubikisi ya bato Matondo mingi noko ndombele fumuki mbangu mubikisi ya bato nisunge nzila lobyongo fuma kitoko makasi tobeta lisolo na bango te lokola pointer posa yiki moto lokola bato nyonso asala ki musala me tobeta ngona onge wana te one zala ki mateya kuna bukanisi bubanji musala ya fumuki mbangu ya mobo uti kole soki toko lobela na mateo wana fumuki mbangu le 6 avril ba uta ke sika ba uta ki tango ba koma ki epa ikani nengo ya kiantonda zala yiko bela fumuki mbangu ba ye bato bazala ki pe wana ba ibaina kubimisa bato libanda nengo ya kiantonda o bato nyoso bazela ki e koma ki penda suka ba ibaike nengo ya zabongo tango su fumuki mbangu nengo akoti bongo ake ekuta ye ya kokufa me nini elekanaka mokolango le 6 avril 1921 na mboka nkamba fumuki mbangu tanga akoti amona ki nengo ya kiantonda alobaki maloba alobaki sasuka muzina ya nzambe bato balobaki fumuki mbangu yoka asambelaki yesu me esika na lobaki nini sasuka muzina ya nzambe nengo ya kiantonda akosala nini akolamuka moto akufaki o espoir ezalaki te epa ya bato yango tolobi fumuki mbangu 6 avril ezali liseko ya baindo fumuki mbangu asekisi nengo ya kiantonda nengo ya kiantonda nakoloba bato baye bato bakamwe tala epai wapi fumuki mbangu abandaki bongo musala na ye tosimba nini na le 6 avril mpo na biso baindo ndenge tolobi ezalaki mokolo ya lisekwa esengeli moyinda asosola yango tolobaka ntango nyonso bandeko baya nesonge ya nzila motangisi oyo alakamaki epai ya fumuki mbangu ayena eleko mpo azongisa bato na nzela mpo esengeli moto moko aloba atalisa bato mpo soki batalisi te tokozala kaka na lolengo tozali lelo botamboli na babalabala botuni bato le 6 avril eza nini moto abisaka le 6 avril moto ayebi yango te me motangisi mobimba azali mpona kotangisa maye wana le 6 avril eza date moko historique très important epai ya bayindo nsima ya kouta bongo kokangola makata 30 ya boumbu esengeli na biso to reconnaître le 6 avril esengeli na biso to reconnaître le 6 avril fumuki mbangu wana nde nani tolandi mate ya sovre toponaki mo extra botikala kakaka skoche na vuva mu television bokolanda mate ya banesongi anzila ombalombala esika kani bakolimbolaka basotonaka debout liboso ya baindo 2 ou 3 heures du temps po ya mosalo oyo bayeko kosala na eleko ye bango nde bakobi misala yango kasi lelo tozali kolobela 6 avril oyo mokolo ya lelo epai ya baindo eze mokolo yo moindo tango alamuki na tongo alobi matondo na tata akeali likolo na se ndenge bokaniselaki biso kasi désolé soki ezali religion africaine te toyebi te tata ntsumbu tolandi mateya ya mbula eleki bobandi misala ya fumuki mbangu nesongi ya nzela bazwaki ntango ya kotalisa notice nani wana nde
fumuki mbangu pa ina biso bayindo malobo mboka matondo mingi nokondo mbele botale na kopesa biso vraiment maloba esali biso pasi tant tozoyo kanisonga nzela ya robo moni ne bandela so lobaki ke tata moko ayaki pona koyebisa bana mo de pasi ni lesengeli bobeta pona ko beneficier na biloko obo perda tamolai o esali ete bozala bongo na nzala ezana buku moko fumukuswa koma ya mbela alobi fongola eze loko moke okokipe kotiango na poche na yo na musape zo balusa yango mais soki obungisi yango ekozangisa biloko nyonso ya motuya oyo ezali na kati ya ndako na yo tobandi tango toyoki mate ya fumukusu biso tososoli lelo bolamu nyonso ezali na mabele ya bayindo mpo bayindo bakoka bongi kobenefisie na yango sel moto oyo aza na akses ya kopesa biso mayemanso wana ezali bongo fumukimbango fumukimbango azali fongola oyo akodeklashe nyonso ya malamu na kati ya bayindo y compris nano na makanisi po tango tolobaka emission makanisi ya bato bungisa nyonso kobungisa te makanisi pamba te ezali ebandeli ya maso na kozala ya moto elingi kobaka mpo moto moyindo azwa makanisi ya malamu oyo ekosala ete atrouve basolution na baprobleme so ezali koderange makanisi wana ya malamu ezali kaka fumukimbango donc fumukimbango azali central azali nyonso ya bolamu ya bayindo yango bomoni nesongi aza ntango bazoteya balobi bapesi ndakisi ya mabota misato balobi tata moko azali na banengo ya misato bamama misato me tata wana ata aboti bana na bamama ya bokeseni mwana oyo azali ya mama mosusu akokota te na chambre ya kushe ya mama mosusu donc elimboli ke mokili mobimba ekelami na moto moko me moto yango atina na barasi moko na moko mama na bango donc biso bayindo mama na biso ezali fumukimbango ata lelo biso bayindo toki tosambeli na christianisme tosambeli na islam tosambeli na bouddhisme mais tango ekomaka na tango ya création to ya kobenefisie na intelligence moko avancé non tokozwa yango te yango komona moto moyindo ata atangi kelasi asuki kaka na koreparer ata atangi kelasi asuki kaka na kozala auxiliaire to subordonné mais nzoka nde soki ozalaki aconnexion na mama na biso oyo ezali fumukimbango fongola nde moto molino alingaki aperfectionne intelligence na sagesse na ye oyo ekosala ke biso mpe tosala lelo biloko koleka satan nde kosala biloko koleka lelo baordinateur oyo baperfectionne lelo mais nyonso wana tozosala yango te mpo na nini mpo toza déconnecté na mama na biso mpo na nini mpo tobungisa fongola ya afrique oyo ezali bongo fumukimbango pasi mpe mawa mpo lelo bato bazocelebre bafete nde bazali kocelebre bazali kosala mayemaso bazali kosala mais babosani ke fumukimbango nde fongola tobandi bandeko moko bawuti oyema nzembo awa balobi bajeune e priere tosali balie ya famille tokati nyonso tosali nini tosali te nzoka babosani eka fongola oyo naloba sali te ezali kozwa fongola oyo ezali bongo fumukimbango oyo bazali koteya biso lelo epai ya fumukusu kia mozala pana na ngola soki totie kaka tozwi kaka fumukimbango tosaleli bango nzembo wana nini tosali te ekolongwa na monoko na biso tata ndombele botale matondo tata ntsumbu ntango bandeko bayindo baza koloba nini tosali te mpo bazali kokanisa to mpe komona esi basali mingi elobi ndeko na ngai ntsumbu maimona te ya mingi naino basali te koreconnaitre fumukimbango kotia bango na esika boelongo bani naino bayindo tosali yango te tokolikia biso totalaka mokili yango te moyindo tozali baobservateur bayindo tozali baobservateur ya mokili baloposo nyonso bakosalaka baloposo nyonso bazali koparticipe na evolution ya mokili yango oyo tokomi na eleko soko ya teknologie boye me bayindo batikali be baconsomateur baspectateur bakotalaka kaka kosambela ingeta tokei na bamasanga lolenge na lolenge lolenge moyindo akoma kosala lelo kosambela lelo nayebi ta kenda 100 fois 120 fois plus ke moto oyo amemaki losambo losambo ya etoko bato batiaka soko losambo tolo na se mais totala felika ya bato bakosambelaka tolo na se balobi nous serons la tête non la ke wana na badage onga nabengaka yango ndenge wana ezali na kati ya biblia nous serons la tête et non la ke tokodefisa kasi tokodefa te mais totala naino bomoi ya bayindo totala bomoi ya bayindo todefisaka to tozali badefi tozali mikila to tozali bamitu
Moi, je pense que réponse c'est bino yonso bandeko balandi. Bobo, bozena yango ke Afelika yonso bayindo toze mikila. Moindo konyo kwa maka partout. Bayindo bazena Amérique. Bayindo bazena Asia. Bayindo bazena Europe. Bango yonso bakonyo kwa maka. Victime ya injustice. Na chaque minute bakobo maka illégalement tout injustement moindo. Talanfu mukimbango nde bayaki po maimana maleka bongo na kosila. Ki landi mbala. Lelo vous va mu télévision salagi moi mon salon. Akende ki atala na terrain koyeba mokolongo ya le 6 avril. Bato bazweli yango ndenge nini. Na elaka oyo ezalaki ya mokolo ya lelo ezala chome e paye. Yambo na ino tango bolamuki lelo bomoni ke likambo yango ekokisamite mokolo ya lelo le 6 a lelo e ba deklare yango te journée chome e paye. E salibino lolenge kani. Kondombele na kolike na manaka ute kole katrobi ezalo kola tata na ndako atika kinengwa robine na olia pondu tata bimita ngaye nengwa lambi pondu te ezala makambo to moni na mokolo ngalelo biso tende to inventango biso nete to lobi yango ye mokolo garant de la nation de quoi za garant a se porta ki garant a pesa ki instruction a pesa ki bongo mitindo. Et pas il y a mokonzi ya sena pe mokonzi ya ensemble alobi na bango alingi journée a lelo o a le 6 a lelo et comme a bongo somme payé totali na ba etando utantongo to monite sika na payo to kabolaka na bango fumukimbango to monite sika balobeli yango to monite sika ezale li férié to tuni pe bande konzinga nzinga yambola biso ko bima pe na ndako to l'équipe de Tuni Bandeko. Or caméra mokolo mwalelo za mokolo nini Bandeko ebele balobi ezaka le 6 avril bakomi pe kotuna mama e le 6 avril langonde nini ningwa boko zonga to zwanano séquence ya losambo bongo to kozonga wa pona kokoba bongo direct. Kimbangu Unseki
Les garants de la nation. Après ces instructions, na banengwa na emi balé, y a assemblée et pas ikuna to mona mboso, pe ya sénat et pas ikani kuna to moni tata baati. Na koliki ya maloba ya mokonzi, bakakolaka yango te, maloba ya mokonzi ekotaka en exécution. Nini to moni? To lamuki le 6, mokola motuya, mokola liseko ya baindo. Esengela ki molongo mobimba ya Congo ya RDC eyeba mokolo malelo. Po bango balaka ki ete mokolo. Tokozwa reaction ya molongo. Tolingaki naino toyeba e kati na bino. Reaction molongo tokozwa. Metango nano bino bolamuki bomoni ke e salemite e ndenge esengela mi esengela ki esalema. Ba sentiment na bino e ayaki lolenge kani. Abanzi na uzana na mawa po ezalaki bongo po balobaka mosapi moko esokolaki longite esengelaki ekosengela misapi ezala bongo mitano lokola ezalaka na loboko gouvernement to bokonzi ya mboka nde ezali mama biso baito ye na religio esenge tobalana na politike po mayi wana etambola malamu ntango balaki eke bakokisi te nakozala na esengo te mpona tuni voisine na ngai mokolo mwalelo oyebi yango abi ayebi yango te me soki bakonzi ya mboka basungaki biso et comment bonjour ne bon balakaki chomé payé bato balingai baba na komi tuna tale pa iwapi ne songe nzila sikwa kozwa penza bokasi
pourquoi basara na bokasi na bango ba oui mayo na terre ngo mikolo na mikolo bande ko boya na futuka vana pambu uvidila et pa yopi ne songa ndila zo te atang onyos ba sosola tine le 6 avril mokola lise quoi en tout cas tolamuki vraiment na pasi na motema to bande ko se atang susu minuit le bandit to yamba pel nano allo allo Ah, tu as dit que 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 tu
akopesa biso cadeau yango tolo lenge kanyi. En tout cas le 6 avril la lettre la mukaki penza na déception. Eza mokona biso ya esengo posa mokola liseko ya bayindo. Mais tolinga ke koma ya mokili mobimi. Matondo ndeko tsumbu tango bola mokili lelo na tongo. To ebite bo bandaki na bitando po biso to bandaki na bitando uta soko 4 heures. To bandi kolanda ba chaîne yambona no pasi biso to yoki. Bande ko balandi na yebite définition ya media et pas na biso ba indo to ko beta li solo yango lo lenge kan totali anguma bangunza ya religion africaine ba sala ki bongo mokolo ya le 4 bakeyi ko déposer memo na palais du peuple bakeyi na palais de la nation gare centrale ba tamboli bi pai na bi pai mais on dirait ba media na biso ba fonctionnaka be po ya misolo te bato ba relay info wana te mais to ze kotala ba presse en ligne soko ya li problème moko ba sex tap ndenge ba koloba ka mais tout le monde chaîne nini kotala ozanga komona sex tap mais makambo yo bangangangunza batambolaki to monaki bande ko mosusu baki ko tendre ba micro le long ya banzila to yebite esengelaki et bangangangunza bafuta meli kambo ye ezeko ko concerner bato yonso biso media to kenda ka la recherche et information meli kambo ya fumu kimbang n'est pas n'importe qui de kontumbu bolimbi sito ya mbana ino appelle côté libiswa wa bongo to kozonga. Allô. De kontumbu maloba umboka nokondo mbele koyoka kilani mbala matsanga mupande sangwa lobi na mayebino bolobi poka kezali etando moto tangsa maya miso ezalite majorité ya ba chef de l'état balekaka na Congo na biso a aimé en Afrique bazalaka trahi na ba collaborateur na bango vraiment président honoré auto le kalobi naza na ba collaborateur te franche collaborateur ba kosunga ngai président Mobutu alekaka a la c'est politique à retour à l'authenticité baninga basali si ba trahir ye toi comment on le sous voilà toi pour au moins que batro se ba botama na ba 70 wana kino lelo ba Jérémy na ba François Bazali Bali ba Pierre Bali trahison président actuel ayebi souci ayoki amoni que déclenchement ya Congo pe Afrique ezali fumukimbang lokola baza na souci ya Congo ba lobi te tout ça le 6 avril la journée moko férié na mboka na biso chomé pépé ouais toi yambana no appel bongo to kozongira bino. Allô. Vous allez en direct bo pesina no combo pe bo bengi biso neteni kani bo lobby contribution na bino kolande la sujet ya mokolo molelo 6 avril 2022 baindo likambo eleki lokola likambo lisangi bongotini papa abeki na la commune ya Mongafula na quartier ya Mangwanda na veni pelouse nazali mwana oyo nazola na mungu lenge bozali na kopande biso butu moyi tango nyonso kolamsa biso baindo kasi moko na lelo pe bakeza mokolo na esengo nde na labukati basi mingi na baindo tozososola te papa mosala bakoyisa bino bozwaka bapapie balivre kosali ya ane oyo bopanza bolakisa baindo bazwa bososoli ya bango basi nazolela na ndako butu moi nalalaka te sekotlamusa baindo tozolakisa bamikanda tozotambola moindo azokompande te botambola bopanza mikanda papa boluka ju mokapa kanda ya fumukimbangu mokili mobimba bato bakompwane asuki wana matondo mingi na mosala ya nisonga nzila nzala panda nisonga nzila aumela matondo ndeko ntsumbu bokobi likanisi matondo mingi na ndeko awuti kobenga me ndenge balobike topanza te na bango mpe bakota na kati ya mosala po tote ya bayindo biso banso tolobi epesi mauta totale chef de l'état actuel alobi ke le 6 avril koma journée fériée biso la boyebi oto zui peni ya nesongi ya nzila balakisi biso grandeur ya chef de l'état tolobi ke mbanano ndeko
vous supportez vraiment. Allô? Allô, il y a un bien au Matondo. Bon, pas si combo, pas si gabo bengali biso. Et pas si gagané de mes. Et dans les fois, tu n'as pas. Contribution, Matondo na bandeko yonso baze ko benga biso soko bengi biso soko zeli boso ya ya poste téléviseur na yo. Diminuer volume na yoko linga to miyoka lisusu ndengo zeko solola na biso miyoka na televizio ko pesa retour eza ko ko sala mabe awa na ndako na biso ya mosala soit obimili banda bandeko batikali na kati ya ndako bayokela yo lisoloto zeko beta soit odiminuer penza volume ndeko tumbo bosilisa chef de l'état azali na bina tant de millions de congolais tata mokeli to nzamba poni bango baza numéro 1 na kati ya ba milio ya ba congolais et linkolo bake kati na bango tata mokele investir mai ya mutuya pe ya makasi po na bolamu ya batu mai to solola kimbalele ki na bandeko balobike tango bino bolali bolo tata mosusu bozokanisa na kosala nini po bana na ngabalia na ndaku nayo mais chef de l'état tango alalaka azokanisa nini senge na sala po mboka na ngetambola malamu et linkolo bake azo mérite ba respect moko absolu. Mais comment na ketata mokonzi wa ekolo na souci azana pona bolamu ya mboka o azokamba pe pona Congo azui mokano moko eza majeur pona bolamu na biso mais tango mosusu batumi baleto misato bakangi maiwana ya mutuya o tata mokonzi wa ekolo asengi et pe si biso pasi pe maka ya mawa vraiment ya makasi koleka tozongi si makani tata mokonzi wa ekolo wa utoleka tango azosona ba notable na katanga lobike ngai na za lokolo ya moto na za likolo ya ngomba. Yo moto osana senga na zo mona mie koleka yo so na ebisi oke kima lyo azana sima na yo kima tata mokonzi wa ekolo yende azana ba difficulté nyoso na maboko na ye mais soka lobike tota le 6 avril journée férié na mboka na biso chome epe po ayebi mbuma nini kobota mais soki biso kaka ba collaborateur na ye toko kanga pe toko bomba yango atoka ekotangisa maya miso makasi kati na biso na pasi na mawa tango mosusu pona kolobela likambo yango mais lokwa tozali bapanzisango toza oblige kwa toza liboso ya mikro ya koloba mayi wana liboso ya bato o bazolanda biso tata ndombele botali eske mokolo ya lalo ekokaki koleka vraiment ndenge mokolo yango elekeli soko toze kobeta nkota yoko na bandeko bazoni otoni ya roji tokenda naino kolanda ba interview quelques interviews tokokoka kosisa yango yonso te bandeko balobaki nini mpo ya mokolo mwalelo. Ok, bonjour papa. Bonjour. Tokoyi koyeba kombo na bino. Kombo na ngai papa Kopele Joseph. Papa Kopele Joseph, totamboli vraiment lelo na mboka na biso Congo. Est-ce que date ya le 6 avril zo bela bino quelque chose? Bon, date ya le 6 avril, sincèrement, je ne me souvenais pas, mais si so na tali historique ya mboka na biso ezalinde date au papa Simon Kibango. Réveilla qui mémoire ya congolais. Ce qui concerne Bissot, Tommy sous-estimakate, tous à la Congolais, restons naturels Congolais. Ce sont des conseils vraiment qui sont, en tout cas, des conseils. Moko ya ya kati penza ya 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 profond. Moko lo baza na kati ya profondeur. En tout cas, Moko na Bissot tous se réveiller. Le loto tamboli ebele ya batu na ba jeune ba yebi vraiment tina ya mokolo mwango te nini boko kosenga na ba kambi na biso ya ekolo concernant mokolo yango ya le 6 avril. En tout cas to fongola miso biso ba congolais bolingo ndenge mibeko yango ye moko papa Simon alobe mibeko musala ezala kati na biso bonde ko ezala boyokani ezala kati na mboka na biso pour que on aille de l'avant. Sincèrement papa Simon moi-même comme témoignage, j'ai eu à rêver deux fois. Par deux fois dans l'autre à Papa Simon. Mais je n'ai pas encore eu l'occasion d'arriver en camp. Papa Joseph, tu as dit que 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 tu as dit
Mbote papa na biso. Mbote papa. Bolimbi tozo bino vraiment na nzia tomoni ke bozo tambola mais pour vous permettre ce moment ngonga mukito ko yeba kombo na bino. Ngai kumu na papa Toma. Papa Toma lelo ezali mokolo a le 6 avril. Est-ce que boyebi mayenini ya mukito ya monene de kala mboka na tsuna date wa le 6 avril? Veli ke le 6 avril les am kolo papa Simon Kimbangu abanaka ba evre na e. Neto ebili na date wa. Neti evre nini ko bino boyebi papa papa Kimbangu abandela ki ba evre. Evre neti evre nini. Bon, nous avons un vrai, nous avons dit que nous avons un malade, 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 nous avons dit que nous avons un l'Afrique mobimba n'est que dans la peau noire. Ah, on est là pour. Si on y pour cosenga na bakambina biso vraiment pour lande la maillot bino bouti. Bon, na cosenga na bakambina biso que enseignement qui mbangouse et sa place pendant la carte à Congo na biso. Mutino sai ba que non. Tozana prophète mobimba oyo a juste biso indépendance la carte à Mabele na biso na carte à Congo. Papa, toujours ici merci pour connait bon demain couper sa biso ngo. Bon, merci mingi papa. Na pena si. Bonjour papa na biso. Bonjour papa journaliste. Tomoni bino na nzela bonati pe tomoni boko église Kimbangiste. Lelo le 6 avril événement nini ya monene elekaki bongo na mboka na biso. Merci papa journaliste. Boko ya lelo ezali monene. Bien que biso bande ko ba congolais et en particulier les africains en général. Trouvé ba monene ya bokolo yoke. Soki toza otoza lelo na ba niveau nyonso bakabe bandaki ndele na ba jedi bien na ba niveau nyonso tu soki tozali otoza lelo ezali e bandaki ndele lelo oyo papa Simon Kimbangu atelemaki na kamba ete akoka kosikola lokozo moyindo oya vivre na kati na passe pendant 4400 ans. Les londe à Télémakalubi finit la récréation et Sengelé de Motomoyindo a récupéré ce carré. Et Zandé, dans le 6 avril 1921. Nini, Bokoki Kosenga, Nabakambia et Kolo Kolan Namokolo, moi, les deux à le 6 avril. Bokosenga, Nini, et pas Yabakundi en Bok. Yayambo, Baye bakotombola esika babokonzi nyonso tozana yango ewuta. Babokonzi nyonso tozana yango eza na politique lelo tokomi ba homme d'affaires, ba femme d'affaires, nyonso wana bendiction wana ewuta na sacré kita papa Simon Kimbangu oyo asala 30 ans ya prison. 30 ans ya prison avec 37 000 familles à rélégation, pardon, et 150 000 morts. 150 000 morts, bah, pour finir la rélégation, et bah, quand il y a 37 000 familles, allez développer, aux 37 000, multiplier celui par famille, bah, peut-être 4 ou 5 dans la famille, au côté de la combien, bah, qu'il y a la rélégation, dans le Kangama. Et pas, bah, pour bah, nous, on va dire. Pas, qu'on y a un boca, dans le Baragnos, bah, il y a un boulot, il y a un papa. Et surtout que tant que tu voyais mon nom, papa Simon Kimbangu, donc marquer les pas sur place. Que les gens le veulent ou non, donc marquer les pas sur place. Parce que Moutounion se voyait. Moi, je suis dans la classe. Ma parent n'a pas dans la classe. Et que l'objet a commis la télégraphe. Aux alliés, vous voyez, parce que vous avez mis ça qui est bon. Vous voyez, vous avez vie na yo et que ça na brouillon parce que vous allez connaître ma parent. Mbote maman, mbote papa, to kouté na bino na nzela. Est-ce que tu koyeba kombo na bino? Kombo na ngai mama Malamu Jacqueline. Maman Malamu Jacqueline, lelo tozali le 6 avril 2022. Est-ce que date ou le 6 avril, vous rappelez bino moi likambo moko songolo?
Mais 6 avril, ils ont rappelé quelque chose. Ils allaient m'appeler date historique à papa Simon Kimbam. Bonsoir à tous, ici Nengwa Misipo depuis le Cameroun. Moi ainsi que tous les Votoka du Cameroun, nous tenons à remercier Nensongi Anzila, Fumoku Sokiambo Zalapanda Nangola pour cette journée magnifique d'aujourd'hui. Nous sommes le 6 avril et c'est une journée de joie, une journée spéciale pour l'homme noir, tout simplement parce que le 6 avril 1921, le Père Créateur a manifesté sa divinité, sa puissance dans la race noire à travers les œuvres de Fumu Kimbangu. Et merci à Nelson Ganzila, tout simplement parce que c'est grâce à lui que nous connaissons Fumu Kimbangu. C'est grâce à lui que nous avons cette conscience historique de ces événements qui se sont passés chez nous, parce qu'ils œuvrent jour et nuit pour que nous, les Noirs, nous réveillons, pour que nous soyons autonomes, que nous puissions nous libérer spirituellement, politiquement, économiquement, etc. Nous remercions aussi tous les Votoka à travers le monde, tous les Bakambi de France, de Belgique, du Congo. Ndeko Ntsumbu tolandi bandeko so vrai baba bentorvu elagi ebele yamboto si sanano na kilandi mbala matanga mopandi sango ya lolenge ya bomama mokolo ya lelo journée ango pona lelo raté mais to yebite mabongisi nini eze kolengelama na biteni ya bakonzi ya mboka pona mokolo yango poto yebi ke to landi ba tweet ya ba politicien awa na vuvwa mutevwe to kutia ba reaction ya tweet bande ko mingi ba regret na bango ekei e pa ya na nzila ya president ya senat na ya assemblée balobi c'est regrettable ndenge nini sima ya mbula nzoka lolenge mokonzi ya mboka balobelaki ekokaki kolala mbula te sans que sujet wana ezala debati to traité na kati ya assemblée to yebite yambo botika biso na ndako ya mosala po botonga mbango na ndako bokenda kolengele lubu bongo ya tata bolobi nini likambo yango nano tolobite komi trop tard. Mais le londe est raté. Maloba ya bokabwani pona mokolo malelo. Noko ndombele matondo na office ya so maloba bande ko ba condamné président Mboso na président Bahati. Mengai na ebite na koloba boye ndako lala kate uibesike tanga kate. Uisika baza na président Mboso na président Bahati na président de la République bango ba yebi maeni ne leki sima ya mbula moko. Mais ce qui est clair, tout ce que le beau est mon ami Paul, le chef de l'État, le bina bango bolandalikambo na lombango, donc tout ce que le belao yuwana. Papa pakola kamwana gâteau mais aélié bonbon, ils allaranango. Donc tout le binda kola lakate, moi et toi ébaté siké tangaka. Toyoka qui chef de l'État, bango pe bayoka, peu pas aller mokolango. Na image y a les quatre. Ma bête qui m'a beaucoup basé qui présente la salle. Ma bête qui m'a beaucoup. N'a qu'au Likia, maloba chef de l'État. Les agis le 6 avril. Le 6 avril. Puis sur le Tozagi na plateau, on dirait qu'à toi. L'accès qui paye image ouana. Les agis le 6 avril 2021 en Kamba. Chef de l'État, l'Obaki. Ma président, ma omi balé, pe bazalaki. Ma ministre, pe ma maman, ma gouvernement, pe bazalaki. Président de la République à instruire. N'a qu'au Likia. Pas de benga kit. N'a pas direct que outi koleka. Balobi. Ezala makambo chef de l'État loba ali médié kokisami pona nini te wana ekomi kokende na ba échelon pona nini te wana bazwi dossier bakundi na séance to lobby c'est bon to wana to meka ki pe biso pe lobby ko traiter yango
tozeko ko sombitini ya makanisi chef de l'état tango mosusu ba monaki ke eleka efanda lokwa mobeko oyo balobeli ya peuple ba poni po ata soko bango ba koleka po balobaka bato ba kolekaka kasi mibeko kotika les hommes passent mais les institutions restent tango mosusu tolobi bien tango mosusu chef de l'état monaki ekendela ndenge wana po ata soko ba konzi ba koyaka sima ba kuta yango esi efanda ebi matelo kwa likanisi na bango to imposition na bango ndeko ndombele na ebite chef de l'état ataba oba ko yasima eza ba date musu to so celebrer lelo e uta kala uta president Mobutu e uta president Kasavubu mais lelo to sa nini to sepela ka yango po nini te po to yoka ki pe president de la république a komisa ki president Kasavubu hero to yambana no atuna ki afia mot to yambana no appel allo allo bonsoir bonsoir na bengi bino a partir ya komi na monga kula kombo na ngai kamatoa ngeta contribution na bino na sujet moko mo le londe bon na kota la boye ezali pasi mingi pourquoi parce que papa nyonso soki apesi mitindo bato sakate batali saka eloko babengi impolitesse mopeko epesami basala na lombango alors mwana lombango il faut to comprendre parce que obéissance d'abord na mokonzi ya mboka eza te parce que soki bato oyo bazalaki ezala président assemblée provinciale ezala ya assemblée nationale ezala ya sénat soki bazalaki actif balingai basala dans l'immédiat nyonso pas même un mois balingai basala mikanda mbala moko date epesami mais kota la boye ezali pas pour na biso parce que tozo mona mokolo lelo eza mokolo ya esengo 40 père de l'indépendance tuki lelo toza na indépendance ezaki na moto moko anyokwa maki amonaki pas pour que lelo to se planer pe tozo se pela lelo to vivre pe lolenge tozo vivre lelo mais kota la boye ezali pas mingi ezongi na mitema na biso ndenge bauti koloba ce n'est pas encore tard mais tozo talela mokonzi ya mboka na ba président mibale ya ba chambre mibale bayeba kopesa biso suite oyo ezali ya malamu et deuxièmement nalingai kaka natalisa lisusu ke tokomi komona neti journée ya le 6 avril engi na ngambu ya bandeko na biso ya kimbangiste non le 6 avril ezali mpona baafricain nyonso eponi religion te le 6 avril eza mpona baafricain nyonso toyebana kokomprendre ete ezalaki na motu moko aniokwamaki panda 30 ans na boloko aniokwami mpona biso lelo tozwa independance alors eza eloko moko il fa kota na balivre il fa kota na histoire ya mboka fo bana mpe batanga yango na classe eza eloko moko eza très très important vraiment contribution na ngai yango wana matondo mingi contribution malamu mpe kitoko mingi masolo ya mfumu kimbangu esengi bana batanga yango mfumu kimbangu n'est pas n'importe qui mfumu kimbangu makambo na bango esengeli bana babanda yango na maternel bakenda na koyeba nani wana nde mfumu kimbangu nengwa bo conclure po ngongeze ko ndeko ndombele na kolika biso tolandi appel ya ndeko président instruit alobi na lombango ali media donc eloka mokonza mboka na kolikia esengela kite ekakolama esala mobu mobimba président de la république tanga décida ki kokomisa président Kasavubu héros na kolikia te elalaki mobu ebele elalaki basanze ebele ekendaki ka de tiko tak président Kasavubu bakomi bongo na ordre ya ba héros pona nini likambo eza na bonsomi ya bayindo likambo eza na bolamu ya bayindo balobi Jean-Marie Vanet paloba ki yango abi sans fumu kimbangu l'Afrique ne s'en sortira pas est-ce que bayindo baso so sele loko wana Frank Fana lobi gachette eko pelisa moto na Afrique eza bongo na RDC est-ce que baso so sele loko wana bo moni eza pasi hein ne songe ndira baso batango nyonso moni lobi kwa ba le loko se prezo tambo na ba jeep ozana ndako monene me gombo wana ezela ki po ba kotango ba yakala bayebi ba kulutu na biso boyebi gombe ezela ki uniquement pona mondele mais lelo grâce à fumu kimbangu 30 ans na prison ya 1 mètre carré pasi o tata wana ayokaki azalaki mwana ya bato
tata ya bato makene ko ndima pona bolamu ya bayindo apesa kinzoto na 30 ans na prison le lobalo ba Nelson Mandela ce qui est le plus vieux prisonnier masala 27 ans fumuki mbangu 30 ans di solo wana tomoni na ndeko a Cameroun a sali vidéo wana est-ce que ba ndeko mususu na ba Guinée na ba pays mususu ya Afrique est-ce que ba yibi di solo fumuki mbangu biso tokolo ba boye maya fumuki mbangu ezaka pona vuva mute ezaka pona nesongi ya nzila te ezaka pona bayindo banso bayindo nyonso sengeli bayeba fumuki mbangu kasi guide azalaka kaka obe moko wanande nesongi ya nzila fumukusu kia mzana panda nango matondo nengwa mbala mantanga bo kei ndako malamu poya kolenge la bongo elugu malamu totondi bino botondi noko ndombe na lolenge iye boyambaki biso na plateau na bino pona elubu elo tata souffrir balobi musala balongo nde ekende liboso matondo matondo tata ntsumbu tozali bapele zeko koba kokota allo allo mbotende ko kombona ni pe obengi biso pai wapi contribution na bino na sujet moko mo lelo ah ingeta contribution sa ka ete ba indo ne sino no sto ba tozali dola mukaka ka dola na mfumiki mawo ene mo bix na biso ba indo do tika ka ko landa ba bix ya papa ya po le toma moko ezali te matondo mingi kilandi matondo to koba mosala matondo mingi ndio mo panisa matondo nde kontumbu tolandi reaction ya tata na biso ba uti ko benga yambo ya kilandi balobili kambo ya fumuki mbangu ezeli kambo ya mokete ezeli kambo esengela ki batanga yango na bitelo po fumuki mbangu bazwe n'importe ki te zepeli kambo ya nkamba kaka te sadi kambo ze terre sainte Motagoni yangwa zete to kaka banesunga nzira bakoropeta kango nuit toujours mais oyo bakeyi ntamba lelo tokolikia bazé même pas un dixième ya bayindo donc la kisu ke likambo ya fumu kimbango na ino yebani kakate no kondombele botale pasi na mawa na ba pays oyo bapusa mo muke makanisa na bango tokobenga bango ba conscient so okenda kisa na Chine okomona photo ya Mao batango tina betelo tina ba parlement donc moi la tonga continue teolo amoni mbala mongo bililingi ya mao ayebi ke moto oyo soki lelonga ina zo sepela na Chine boyelo ezana moto oyo atimola ki to ya banano appelle côté libiso allo allo bonjour monsieur bonjour bonjour monsieur oui bonjour bon en tout cas comment on est allé aussi Un contribution à Bino, monsieur. Bon, contribution à Bino, papa. Les alliés m'ont mis pour combattre. La côte à la Pénia, la Matamon, les deux collègues là. Donc, on condamne les gens à attaquer le deux présidents à chambre. Mais, quelque part, c'est avec tout le respect aux Zanango et Faya Mokondiamboka. Quelque part, parce que vous allez être condamné dans ce sens que les premiers bassins la suivi. Parce que je relis qu'il y a Baza quand même un service Nabango, et l'Andagabadir Nabango, non, c'est au Bazo. Pour un unité service, on a éco Kabongo dans l'Andela Yang. Ou soit peut-être que quelque part, il y a un sabotage. Donc là, qui le lot, race noire, à ce moment-là, pour comprendre ici, si vraiment le Seigneur est sauvé pour mon Kimbang. Donc, en tout cas, nous sommes tous les états de la beaucoup de Kokunda, qui vraiment constat que vous vous en ce moment, en tout cas, très fort dans ce sens que, et si ça y est, mon co-président a l'obé la qui Matambouana, et c'est là qui Batouana va couper dans votre salle à suivi, donc au Landéra, mais Balandélité, au moins, il y a du courage pour rappeler, c'est pour essayer, en tout cas, Longonia. Merci beaucoup. Matondo, Ndeko Tumbu,
Bokobi. Oui, neto na loba. Ba rotia bililingi ya moto oyo a participa po na bolamu ya ekolo na bango. Biso nenge to loba ki na bandeli fumu ki mangwa za n'importe quel mutute. Azali base ya déclenchement ya tombwa ya mabele ya Congo pe ya mabele ya Afrika mobimba. Tata moko m'appelle Zokota. Ba supporter ouais, ouais. De Toyagi Mosala. Allô. Matondo. Pesa biso kombo pe siko bengeli biso. Mola biso. Soko na sota ta mapanda. Ata mapanda pe tu an kifole. Contribution na bino tata. Ko ka pati siko lo baka. Ko ti ko ngate ka trata de prison. Et ça la biso pati. Siko wata la tele ku pa. Et ça biso a pati. Matondo mingi malembe malembe wana tokanisi bandeko na biso ya Kinkole bandeko na biso ya Masina bandeko ya Kimbanteke tokotikalaka kobosa na bino te bozalaka na biso awa na motema bandeko ya Njuli bandeko na biso ya Kingasani to yebi ke bino bolobaka vuvwa mu television de ndako yo e bokimela ka bongo malili okokiola la pongi otiki mwana na yo na telecommande éducation na ye ekobeba te par contre akozonga nde moto nde kotumbu bokobi na makanisi mala munoko ndombele botale to banzi tata mokonzi wa ekolo pona moni bandeko baleki biso ne do sosola tata mokonzi wa ekolo to mona bango baza moto oyo atinda ka mwana sans ki ala kayo loko soki na kata ndako lobi mwana kende na kwa kende kosomela nga ndakisa mikebuka me soko lobi ke kende soko yina kopesa o 100 francs donc et la kisi teke mwana ke na volonté na ye tam soa ke ipo na 100 francs la kie me soko la kie lo kote la kisi ke ya solo mwana ke yina kwa na volonté na ye tata mokonzi wa ekolo asengi na de chambre abo iko tsaba ngo pression alinga tala ya solo ke bana oyo bakosala likambo o na botosi voilà na volonté to bakoze la pression moko elanda bango sima to makoki moko elanda bango mais sima ya mikolo sima ya mobu o eleki tata mokonde sika bafana bi ah ya solo bana basala ka likambo tango mosusu sous pression donc biso to koloba vraiment na ba président na biso ya Sénat na ya Assemblée nationale papa na biso bati lokwebo papa na biso mboso bosa la botosi ya mwana oba tindie sanki bala ka eloko po ebele ya mabote ya bato lelo bayindo bazo souffrir makasi koleka noko ndombele botale to bandi tango tolanda ke miso masolo ya banoko bo barake bo kei koluka biyano pona bana botiki bango bazo nyoko ma bana kasi me lelo ba afrike bazo nyoko ma makasi pona nini po tango mosusu bakangeli bango bolamu me tata mokonzi wa ekola sosoli ke na nzela ya fumuki mbangu déclenchement moko ya malamu zali pona bayuno me pona nini kangira mba boko matondo ndeko kombo na niko bengi biso pa alo to bengi bino na awa na bajalingi tata makwe bo kombo contribution na bino tata mangonda alo to bengi contribution na biso to bengi to ko loba ete sikona ba ete lo oyo mundele atikela biso utakala ba oyo bazali kolinga te tango nyonso to zwa malakisi oyo esengeli na biso koyekola tokoki kosala lolenge nini po ete sango oyo ekomela mpenza bana na biso ya mikie mikie oyo tamoso mpela bawe ya université na yango misusu toli koloba ete nzoto ya kondo mobutu etikala na ngambu ya Maroc eske tokoliki atorapelaki totikala na sujet mpenza c'est vrai bozali na susi ya kondo marechal mobutu azali moko ya badirigant ya mboka mais le yango te le 6 avril ya lelo en tout cas bobima te na bandeko bokobenga biso soko toza kosenga contribution na bino botikala na kati ya sujet ya mokolo mwa lelo 6 avril 1921, 6 avril 2022, 101 ans, Outan Fumoukimbangu,
ba telemaki kasi ba indo sko ba bénéficier na ko telema ya fumuki bango sko ba ba indo ba ba, ba kumisi mokolo yango ya losu avril nde ko tsumbu tolingi to kabona na bino bo silisi makanisi bo conclure bo zonga ko kenda ko bongisa mikanda ba indo ba kotanga mokolo mwalobi le 7 batondo nokondo mbele to banzi na bandeko to zwimwa tango molai te poto seka pona kolia to pona komela me to zwitango o liboso na bino pona mayimbatali bola mutobo moya batu biso maito kosenga kaka na bino papa na biso mboso papa na biso mboso papa na biso mboso papa na biso bati lukwebo papa na biso bati lukwebo papa na biso bati lukwebo solo bayindo bazana posa babika tant de millions yaba millions yaba indo bazo souffrir bazo tanga même mbuma ya loso na kati ya sani na bango po bazangi kososola monene ya fumuki mbango tata mokonzi wa ekolo asosoli lokola bazalaki pe moko bakambi ya union africaine bayeba ki ete mayo kotombola afrique ya lobby ezali bongo fumuki mbango nde bazwaki mokano wana to fongolela yango maboko bande ko basengi to tangisa mbana na betelo mais biso doko songisa matondo na fumukusu kya mzala pana na ngola pamba te etelo nengo mafuta etangisaka deja bana na ideologie proprement africaine solo to fungula maboko pona bolamu ya bayino tata mokonzi wa ekolo alobaki pasengi na lombango aboyi kotsa bino pression pamba te bango bazana ezalela kotsa pression te mais bino bolakisa volonté wana bolakisa botosio wana bolakisa bolingo wana atako lelo to rate yango mais lobby est attardé pour qu'occuper qu'on rattrape maillot wana botse la biso le 6 avril journée fériée na mboka na biso et ko bota maya motuya pe maya bolamu pona motango ya ba congolais pona nini te pona motango ya ba indo baso na molongo mobimba noko ndombele botale matondo mingi to yambi moto na nzela singa allo allo botende ko kuna na plateau. Ah, mbotende ko kombo na nipo bengi biso pa yot. Ah, kombo ezali Ramses to bengi bino na commune ya Mongafula. Constitution na biso to bangi to sala to pasi na mosema, bengi ba pasa lo ko to lo baka ni ba ente ki to mati. Na ko sala politique ya Congo to sa poté o lamu ya ya. Donc to sala fonctionnaire ya Italia liwana, Italia, poco la motema, pero si quieres que me va a pensar que me apoco.
Sala. En tout cas, nous sommes toujours ensemble. Nous sommes tous qui parlent à Mabou, à Mabou. Nous sommes tous les gars, bah, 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 Matondo, matondo, tozeko innocente te chef de l'État, mais tozepe ko condamné bangote, mpo, toyoka kindenge balobi, bolandine de ko alobi, et taleli wana président, mbo soa talaki président, et baate la kisaki code bango deja ba monaki ke, et l'ongwe ko alate, vraiment, et zena bato baibi ko, ko dekode makambo bon, biso to monaki ke ba sepe laki. Disons, mon ami, que je ne sais pas vraiment. Mais tout cas, moi, je ne sais pas si je peux décoder. Mon ami, que c'est code. Allô? Matondo, comme on a dit, on a dit, on a dit, on Tatazizi Mayala, tuzengi bino, depuis commune à Selemba, on a camping. Ah, Matondo, Tatazizi Mayala, contribution à Bino, na Masolo Tozeko Betelelo, 6 avril, il y a un fou qui m'en. Dis-so, contribution à Bissé, pour la Mingi, toujours par la Mingi, ma politicien, par le Barato, par l'équipe de la TV, toujours soutenir vision à chef de l'État, toujours soutenir chef de l'État, n'a pas projet, Benamana, Kanyo, Sazan, Amoué, qui délibou. On est allé par projet, moi c'est essentiel pour vous tirer à Libéa, Libéa. Pas ça la macaque, il n'est n'a pas payé, mais nous bagarre comme tant que jamais. Du coup là, bah quoi, il est même pas bah quoi, qui nous dit, mais la coïncidence de l'état où après ce qui va nous prendre à 6 avril, bas on a les choses sur la carte, n'a pas nous pas mais quand vous faites là, bah pour nous ça peut dire comme on a sans avoir les oeufs, bah mais quand vous séparez sa population, pour tous les états laïcs, bah c'est pour la grave fête, il y a bah Noël, bah c'est pour la grave fête, il y a ça où les bah chrétiens. Na ba fete la bangwe ba pat. Kati biso ba yo toza ba kolomboka, bana kongo, o tozo kumisa bongo bokoko na biso mongo ya mboka. Bona nini e, bango ba yi politiki, bako zepi manga mna biso. Loko na chef de l'Etat la kisi bulimo na epa na biso, bango bewa nungo la ber, bata makati ba yo kana, bato mbola su lukumu wa punti, bako poza lukumu na biso na ya bango. Matondo mingi, tata zizi, reflection mongo kitoko, toko yo kaka bato, bah soutenir la vision il y a chef de l'État ou on a tous les comment on bah carnaval oyo bimvuka et silibongo ko sala mokolo mwa lelo tolobaki biso to venera kango biso bana ya nesongenzi na fumuku sokia muzana panda na ngola to consideraka mokolo ya lelo moko parmi ba date na biso yo boye biso ko mibembo to salaka mibembo soko milulu to salaka milulu wana to zeko landa bongo kimvuka nengwa mafuta kasi kuna na braza na ngambo ya mfwa na wenze bango pe mokolo mwalelo ba kanisaki mokolo ya le 6 avril ba pese bongo lokumu to yambali susu appel yamboto koba na ba carnaval na biso. Allo? Allo, Mbote. Mbote ndeko kombo nani po bengi biso epayi wapi? Na bengi bino na nkamba kombo na nga Mese Mandiangu. Mese Mandiangu contribution po na sujet na biso mokolo alelo. En tout cas, to sepela bino makasi biso to ye na nkamba. Mais tu es au côté de l'Ikambo Moussousou, quand tu connais bien l'église qui est bannie, c'est la zone clôturée centenaire. Tu es habité, la bino va te faire un peu de temps pour que tu aies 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 un peu de temps. Matondo, Matondo, Tolobaki Bato Batikala. Bongo vraiment un sujet à mon colo moi lelo soko église okimbangi so lelo ako fêté 101 ans et quoi la vraiment contradictoire par rapport il y a date de création il y a église okimbangiste tout ça l'amalgame de choses autres au moni likamboye ya lobiko ya baindo 6 avril lelo to lobi fumu kimbangu 30 ans na boloko oyali puta tout ça ka confusion te
moto ya bete mafimbo, moto ya babeta sete na motu, moto ya nyokwama fumu kimbango ya liputa ya 1921. Bango wanande lelo, uta batelema esali 101 ans. Vraiment, le quoi to komi kamba te, na se reserve, kolobo ezeko le kakuna, se vre bino bozeko landabiso na magi ya etando to ze de partout, kasi, soko boko zwa pen tango, botu na bango, po nini, bolingi, botia zelo, nabile yabana. En tout cas, le quoi bozé sur place, motuna yako tuna bango, mpo nini bolingi botia zelo, nabilia yabana. Po nini bozé ko luka ko zipa, mosala, monene pe yantina, oyo, fumukimbangu, basalaka. Tokolikia, eko zala penza, ma lamo mingi. Wana toze ko mona carnaval, yabande konabiso, ya nengwa mafuta, kuna na wenze, e bande kona biso ya kimvuka baraka na Goma bango pe kuna batambolaki carnaval na bango si ekomeli biso na ndako ya mosala kimvuka nengwa nzinga kubiki bango pe carnaval na bango ekomeli biso na ndako ya mosala kimvuka bolingo ya mfumu kimbangu bango pe carnaval na biso na bango ekomeli biso na ndako ya mosala pe bongo kimvuka tomata Ngomba. Wana toze ko rappele bongo ba numero oyo toze ko sale la bongo en direct na Fouva Mou Television. Tokanisi ko zongi sa bongo matondo na doje ya Fouva Mou Television. Na ko pesa kabiso opportunite oyo poninite likanisi promoteur mobanda ya likamboye. Kokanisa kotela ba yinde tando ya bonya pe ya bonsomi wana ba carnaval ezeko leka ba pelpe ezeko koba kokota ntuka to kotambola na yango elongo halo ndeko akei tozeko koba kolanda ba carnaval ba ndeko ba tambola ki po ya kolakisa monene ya mokolo mwalelo kasi ndeke tozeko koba koloba ndeko ntumbu totombeli bino nzila elamu Moi liloba moko yambo botika biso na ndako ya mosa. Matondo mingi noko ndombele botale, tozongisi matondo na bino baye oyo bozali kokoba na kobenga. Pe na bande ko baso oba bozwaki tango ya kolanda biso na boke binyoso, biso ko tombela bino kaka boko ba kosisa manako kino na suka. Soki bosili si plateau spécial, bo pesa vo vam télévision confiance na manaka na ono sur boke sen. Et surtout na émission makanisi ya bato pona nini te mikanda ya boyebi, bo découvrir susu maya motuya. Oyo mobix na biso fumu kimbangu bayaki kosala pona kolongola bayindo na kati ya pasi kasi kozongisa bango bakonzi ya mabele na bango na intelligence pe na sagesse avancée oyo kosala ete bazonga bakonzi ya mabele na bango noko ndombele botali vraiment boyebi marketing hein? matondo mingi toya mbande ko na nzila ya singa allo Mbote, opesi kombo pesi ko bengeli biso. Mbote. Mbote. Biso nengwa mukanya. Nengwa mukanya. Ya cordon ki vuya. Contribution na bino na mokolo mwalelo na sujet na biso ya le 6 avril. Na boye na mande bo aviso ba kutuka pe ba yin
Matondo mingi nengwa na biso nengwa mukanya kivu ya luyeye matondo nako tambolaka na biso lelo en direct na plateau ya Vuvamu Television. Wana toze ko koba na ba carnaval eze ko kita tolobaki mokolo ya lelo epai na biso ekolekaka mpamba te fumu kimbangu nesongianzila baibisaka biso tokola kisabino banzila mi balete soko nzila ya fumu kimbangu te biso yonso toko tala kuna likolo ya ngomba ya bilaka epai kani fumu kimbangu lisiko ya baindo batelemi po ya kobenga baindo awa na ndako ya mosala carnaval ya nengwa mafuta ku Kongo euti pe bongo ko komela biso awa na ndako ya mosala toze koloba bolandi ba vi bolandi ndeko mosusu ba benga ki biso awa bango balobi to incriminer kakate ba président ya le deux chambres kasi soko chef de l'état et garant de la nation ba kokipe kokoti ya mobeko pe komi lolenge e komi ezaleli kasi biso te sika toze sikawa toze kokoba na ino koloba ke to yebi ke toloba ki yango pe na direct ya lobby une minute avant la mort c'est toujours la vie to yebi to landi awa nganga ngunza molola ikabilondi ba babenga kibiso balobi mokanda moko ezeko surkile bako fanda le 22 wana pe to zwaki intervention ya nganga ngunza ngemba bauti kolanda dossier moko balobi balobi bako siège entre du 20 au 22 po baleka bongo na kotala likambo yango balobi batindi yango na ministère ya travail bon to se réserver ko kenda na ino na eteni wana po tokolikia ndenge tolobaki ndenge chef de l'état ba peselaki yango eko ala tele lo après une année baloba lisusu batongisi na ministère ya travail bakenda batanga soko ba article soko 5 ngandi ndenge batangaki wana ya code de travail vraiment et alita mosuko kotia bosoto na kombo ya chef de l'état ndeko tambi mbote boni bino sante mbote noko ndombele botale mbote pe na bandeko balandi etando ya bosomi Vuvamu Television sante kimi ezali kasi kimi ezate pamba te regret etondi na kati ya motema kolandela masolo tope kolaka oyo mokonzi ya mboka alakaki biso ntango tomoni yango ekokisami nanu te depasi na motema regret kolandela oyo mokonzi ba c'est tout à fait normal tokopekisa bino te bozala na regret mais biso tokolikia mpo ya biso tomona deja bilei ezai kotoka c'est-à-dire umeli po ezai madesu toze na espoir ata tokolia un peu tard mais biso personnellement toze koyeba ke tokolia mais toze kokamwa regret na bino po bomoni kolala nzala emonisami na miso to nini bokei na regret ya makasi soki tolobi regret noko ndombele botale bomoni ntango ozokabela moto eloko moto ozokabola eloko azalaka mpe na titide oyo ye akoka koobserve vis-à-vis na yo nakoki na ye nabike ndoko ndombele kabelanga 5000 francs congolais okabeli nao ngai mais avo bando kokabela ngango elandamaki na bamaloba yebolinga kosenga bo ndenge nini ozaka na maboko mpe mibale eloko ya ngai te ndenga mpe naozula mbongo mpe okosalaka mpongo mpe ozwa mai na suka ntango otala titide nango omonike mawelekika kokotileboko na poche esalini obimisa opesinga okabeli nga
Mais na titi di nini? Mais wana même na miso ya ya nzambe okabi. Na miso ya 0 sur 10. Voilà, eza bongo. Mokonzi ya mboka za nanu ya mbopoliticien. Omoni oto solo la eza bomo ya batwa. Eza bomo ya batwa.